Je vais encore. Kokende te oja Une minute. Merci. Nabomba. Oui, opesa nani wana? Osisi na oyo? Wana mokosa? Wana mokosa mituel. Mama e! Mama e! Oyo babenga te. Dan, asisa ngo na bien. Mama e! Yo zala kuna oyokota image na nga. Mama e. Soki bakokisa na ye eh? Naza bokoka 100 bokoka 100 nakota awa 100 nakota e bokoka 100 nakota moi makasi elengi ya akoka kaka sanga kota vie napesa oza na sisa akota e akotaka kaka ye baoyo ya ngai baoyo ya ngai e Manuela kitoko na bino yeyo. Bonjour, bonjour. Babi mwasi mwasi sans maquillage hein. Ya bino Manuela hein. Mwasi ya mbebo rouge. Hmm? Mama ya bino Manuela ba faux compte. Mama ya bino Manuela. Nazwi mwa pause na nga nalia pizza. Nalia pizza na nga, nazwi pause. Namela mwa jus. Tobongisa ndako hein. Babongisela nga ndako. Babi moto ya mbongo ayebanaka place avandaka. Ovandaka nde nini? Hmm? Ba fanatique ya Manuela kitoko tala kaka Manuela afungoli groupe WhatsApp lobi na butu. Na ba 2 heures, surtout que 2 heures. Groupe plein, ba fanatique plein ya Manuela, ba oyo balingaka Manuela plein na kati. Ba fan club ya Manuela Kitoko, eh, groupe WhatsApp nde makambu bowumela eh. Bowumela Manuela Kitoko na bino yeyo eh. Adefandaka bino mwasi ya munoko rose. Mwasi soki azopesa bizu epesa elengi. Bozala nakanga na porte po musique musique bato basala nga misala kuna ekota eh. Ekota basala misala. Nakanga porte. Ala eh, nayeli bino salite botaka mwasi biso ba célibataire. Naolia mwa nini na nga naolambela nani biso ba célibataire eh. Mwa pizza. Mwa pizza bina biso ba célibataire ka boye. Tala Manuela kitoko na bino ayeli bino naturel. Eh! Ba faux compte, ba faux compte eh? Ya mama munoko mwindu lokola boudin. Mama ya bino akimi. Bokimi na terrain, Manuela kitoko aye bokimi na terrain ba faux compte. Ba faux compte ya mama Makwanza, mama Makwanza. Omoni mwasi nde na ye salite. Na ye salite sans soutien. Na ye sans soutien tolo sans soutien. Na ye na pyjama na osala misala. Mwasi fo ozalaka kitoko. Tango oleko oloba oza kitoko, fo ozalaka kitoko. Nga nga siko ba fan club na nga. Leader na bino Manuela kitoko azanga makwanza. Aza munoko rose. Eh, oyo ba fanatique ya bandoki. Ba fanatique ya Chantal Ibola bandoki. Leader na bino makwanza, boluka solution pona Chantal Ibola makwanza esila salite ya mwasi. Oyo Manuela kitoko atikali na soutien, tala Manuela kitoko eh, atikali na soutien na pantalon. Mais yoka elengi ya mwasi opesa elengi. Mama bana 5. Ta leader na bino ba faux compte. Bobongisa na mama ya bino ko. Eh! Mabi pendu. Ombebwa ndeni ya mwasi ya ndenge nini? Chantal. Chantal yo na okimi Manuela to kodoka. Omoni ba fingo. Chantal yo koka ba fingo te. Omoni ba fingo ta. Ta makwanza, bota makwanza ngo bien. Ta mbebo, mbebo mwindu trop trop de kolembola lifuni ya trésor. Omoni lifuni ya trésor ebebisa o. Tala. Chantal ta leader ya ba faux compte. Ba faux compte ya Chantal bota mama ya bino. Elongi mabe ake ake boulot te elongi kwa mungusu. Ta ta Chantal. Eh Chantal ozala mabe. Otuna ye place otumbola te eh. Oza elongi mabe. Tala. Na finga kote na oloba no vérité. Na ozelo finga nga ta ye elongi lokola kopo ya Fanta. Verre ya Fanta. Chantal ta. Siko bota siko Chantal ibola na sexy eh. Po Manuela kitoko na naturel. Chantal. Match eza te. Na pas match. Eh Chantal ma mukolo za mukolo eh. Te longi. Elongi mystique Chantal ibola tala. Ta mbebo ya mwasi botala mbebo. Oh là là, ta lifuni ezalaka boye te musombe ezalaka rouge. Chantal munoko mabe. Makwanza boye ba tache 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 nkele. Ta su photo mo ya mama ya bino. Ba faux compte Chantal. Bota mama ya bino Chantal Bola. Makolo X. Olataka nini o Chantal? Na préféré soutien oyo Manuela kitoko alataki ke ozala boye tala. Ota Chantal na so bomoni bien boye. Chantal tala kingo ebimi mystique, forme no bizarre makolo etengama makolo X. Tala. Olata nini o sexy? Osalisi mabele Chantal ka nde nalati salite boye natelemi na pyjama na nga boye salite Chantal. Match eza te, n'y a pas match tala. Maboko mikie, mabele ebele, kingo mukie, donc nzoto na mesure no taille no Chantal olata nini? Ero tango osibisa partout eh. Nga pe nayaki célibataire. Au moins tango ozali célibataire. Tango osibisa na Paris ozalaka boye. Mwasi célibataire, Manuela kitoko célibataire hein. Nalati salite mais ba faux compte Chantal ta, ta mama ya bino. Mama ya bino makolo etengama ta. Chantal wana phase ni phase ya ba handicapé oyo obeti, phase ya ba handicapé oyo phase ni obengi yo vrai chéri. Chantal oko okoka rando na Manuela te. Nayebisaki oke natikala na Jonker. Na obimiselo na nyonso te, na ozelo ya na ba video. Oye ba video na obeta. Trésor a comprendre que liboka pilipili esilaka solo te. Omoni ba audio na bai naza nango ya tata Sergine to bando sola. Soki otie tembe eza lokuta yaka natiela o. Mpo nabimiselaki yo loboko ya mwasi na bombi ya mobali. Natielo ba ba audio nga na registra yo na papa ba papa ba Sergine. Yele o o nzoto nzoto ya Chantali. Taso elongi mosusu ya yo esekisaka nga eh. Foto okosala nga boye, tai foto yango. Ka mosusu ye. Maria, na noluka nde foto ezalaki awa. Maria tando omeli Fanny. Maria, Tintin. Maria ozalaka dessin anime ta, ozalaka munene. Ta otiki obenga nga wa. Maria tando omelaki Fanny. Oyo jeune fille mwana na mukie kombo ne Fanny. Oyo ya munene wana obèse avazwa sida Maria. Omoni Maria avazwa sida azalaka munene. Sikoyo foto esi Maria asalisaki mwa de operation ndambu batongaki ye motema eh, batongaka Maria na motema mais azalaki na mwa munene. Tande Fanny abimi mwa mukie, tande yo obimi mukolo. Sikoyo Maria petit oh, pire petit ya Maria, botuna Maria petite sœur oyo akenda wapi? Yo moto oza kolakisa biso 10 000 euros yo mama aza na cancer ya libolo. Maria kitoko cancer ya libolo, libolo ezopula ebima swa bankusu. Petite sœur Ofani, olakisi soki soit disant 10 000 euros. Mbongo ya mwana wana Nigeria Kevin atekaka diamba. Maria, zwa kasi na 10 000 euros wana po tondima yo. O escroka mwana mwasi yo, mwana ya mokie oyo, Fanny. O escroka Fanny mbongo ya permis, apesa yo mbongo kumbela ye permis de conduire. Olia Fanny mbongo. O bonga siko lisolo ya Maria na petite sœur ne o Fanny. O Fanny. Fanny azalaki pire petite sœur ya Maria. Fanny azali na posa azwa eh, permis. Apesi Maria po Fanny ye moko ameka esimba te apesi Maria mbongo Maria asalele permis de conduire. Maria ndima. Mwana bato mwana moke ebika bana pota kontele Maria mbongo chweke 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 apesa Maria mbongo ebele nabosani montant oyo Fanny apesa Maria. Maria ndimi pa Fanny ba engagement ke oui Fanny na okosalela permis. Nzoka nde Maria alingaka asalela na ye Fanny te, alingaka atinda mwana moko boye Sarah asalela Fanny permis mais sikoyo Sarah Fanny ayebaki ke Maria moto akosala. Apesa Maria pe mbongo. Fanny soki Sarah toyebi te Sarah wana ndenge kaka totambolaka bana basi kindumba eleki Sarah ake kobima na mobali na groupe ya ba Fanny. Ba Fanny babandi babeta Sarah neti baboma ye, babeta Sarah neti baboma ye. Ntango babeti Sarah, Sarah na kanda wana tellement Maria apesaka ye deja mbongo ayaka koluka deja Sarah mpo akumbela ba Fanny mpo azwela Fanny permis. Sarah alobi ke non ya Maria na osalela lisusu Fanny permis de conduite te, babundisi nga na groupe na bango. Fanny sikoyo akomi kotuna ya Maria mokolo nini okosalela nga makambo ya permis. Maria esi alia mbongo. Mokolo nini osalela nga makambo ya permis. Maria alia mbongo akomi koswanisa kokimakima Fanny. Fanny akomi koluka ba makaro, akomi koluka batu po Maria azokima ye. Nde esalaki mokolo mosusu makaro asala soki barbecue na ndaku etombeke ba Maria baya ba Fanny baya, Fanny abamba Maria kaneti na kaneti na elongi. Maria mbongo na nga na posa mbongo na nga ekobima. Maria kende oluka ozongisela Fanny Kembo mbongo na ye. Olakisi oza na 10 000 yo moto ya mbongo. Lakisa biso na 10 000 wana. Katela mwana wana Fanny po bobebana likolo ya mbongo nolinga kozongisa te ostroka Fanny mbongo. Luka ozwela Fanny ozongisele mbongo na ye yo moto ya mbongo. Yo mama o cancer ebetaki na libolo ana sida kala te ozokufa. Sikoyo omoni coronavirus eluka bokono toza na bokono na nzoto Maria. Comme yo olingi okufa na maboko ya bato, okufa pe na maboko ya bato. Okufa na maboko ya bato. Ako mopepe ezoleka libanda elinga bokono te na nzoto ekuta sida te ekuta ekuta cancer ya libolo te Maria. Sikoyo kuna esi opoli mopepe ya coronavirus soki ezwi okodaye ozolumba solo kuna na se. Luka opesa mwana wana mbongo mwana bato ya mokie futa ye mbongo tomona oyo boss o nga boss nga Maria boss moto ya mbongo yo Caro de Monaco atanga 60 000 euros na internet yo otanga 10 000 euros olobela 10 000 euros mosukoli toilette onikaka toilette o Manuela nga nakoka konika toilette na bagan te ba toilette publique yo nika yango na maboko ozonika nika ba toilette yo moniki toilette olamukaka 3h30. Mpo kendekende konikanika batoilette na baadresse différent, batoilette oyo bato basumbeli. Na préféré navanda na ngai na ndako, nalia social, ke nabanda konikaka nikaka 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 toilette. Yo Maria, bakanda wana ndenge olamukaka ntongo 3 heures ti okomaka na boulot, place okende ba 4 heures 30, olingo oyo omekela yango mpa Manuela. Yo Maria, mwasi oyo elongi mabe, elongi mobulu, obèse moko boye, complexe. Yo olobaki oza monene te, ebongo foto ya monene ebandi ndeni? Ozalaka monene te, maboko no eza mai mai. Maria, so osimbi ye boye, omoni mwasi, mwasi azalaka nzoto, nzoto makasi, omoni poso. Mwasi azalaka malemba malemba te, nzoto mabodobodo te, lokola baobeta farine. Salite ya mwasi, olobake nga na mbongo. Pesa Fani Kembo bana na mokie, kende kopesa ye mbongo, bobebana, abokoyela yo Joyce. Fani Kembo abokoyela yo Joyce. Otinda ngai nakende koswanelo na Fani. Fani, omoni ntango obambaka ye canette, Maria abenga nga, panique. Ah, Manuela, nazalaka na baleki te. Manuela, naka baleki te. Manuela, nga na na baleki na poto te. Joyce a mwana mokie, Fani wana aza bagénération na bino. Fani amanke nga, Manuela. Fani amanke nga liboso ya mobali na ngai. Fani, Maria abenga nga, azolela. Natali kaka ya Maria ndenge aolelela bi te. Fani akosala boye te. Nakotela yo na rando na Fani parce que nakuta yo ozolela mpo Fani, Fani odokisaki ye boye mpo nakotele wana. Alela, laisse tomber, neti na film. Fani odokisaki ye, ayaki koluka nga mpona kotele na bitumba na bino. Yango omoni naswanisa yo. Mais Fani Kembo, namona yo te, tomonana te. Nakotela nde Maria mpo Maria adokaki, mpo nga nazala bongo. So na oyo ya nga moto alibanda oya te, aleka yango. Nakotelaka ye mpo alelelaka nga, lukaka nga. Maria, luka nano ose soigne na Fani, ozongisela mwana na mbongo mpo compte 10 000, compte yango mpena na video. Fani Kembo, nga na mare boss, nadefisaka bato soki ba 10 000 e na poto, olingo misala minene. Nga Manuela nazalaka complexe te, mama bana 5. Ntango natutaka tolo na nzoto wana oyo, eh, bandeko na nga, botika nga natutaka tolo, natutaka tolo fisa complexe. Maria, yo ozalaka monene, owanganaki ozalaka obèse, batongatonga yo motema. Soki olekisi kaka kopo oyo ebele na kati ya monoko na yo, okomi oyoka neti biloko evandi wapo. Fosala olekisi makwiti ya fufu, fo oyoka osanza. Okenda bakata yo, omoni moni bainfection. Mari azalaka na bainfection moko boye, bapesa lokota na bahôpital, trop d'excès ya baopération, akenda kolokota microbe. Baoyo ya nga bana membre, botya bakiere, parce que soki bamitu rouge bakomi odomine bino, video na ngai ekokata mpo baosignale, baotya mitu rouge. Donc bana membre, so bamoni video elongwe, Manuela Jaja alongola video. So bomoni video elongwe nde baotya mitu rouge vieke, baoyo okota video na nga te, baomono te. C'est bon, obata ye. Donc so bango baotya mitu rouge, bino fo bataka, botyaka bakere, parce que Facebook, ntango baosignale nga, Facebook mpe azotala ke video yango baotya bamitu rouge, seke madame yango azoloba makambo eza bien te. Yango wana Maria, Maria, osalisi opération. Omoni nga nde naza kobanda awa ntina se nayebi nde basalaka opération te, nayebi nde bakɔtaka mbeto hôpital te, bakata nga, bakatakata nga mpona bongisa nzoto na nga. Maria, yo bakata no nzoto, oza na bacicatrice, batongatonga o koto, batonga o mabele mpo bakotisaka babiloko na kati, batonga o mabele, koto ya makolo bakatakata, batonga mpo okóma makolo, maboko, makolo ne ekóma mwa makasi lokola Manuela. Batongatonga yo. Napesaki yo défi, lakisa biso ata bamole na yo, nzoto na yo. Maria, soki oza mwasi kitoko, nga fisa complexe oyo atelemi na soutien na elenge ya mwasi devant mobali nabota, natelemi na soutien sans complexe. Oyebi combien le basi oyo babota kotelema na soutien te devant mobali moko? Me nga sikoyo na otelema devant mibali combien, devant banzele combien, na soutien sans complexe, mabele mpe mwa mabele kitoko. Mwasi azanga nduta na libumu, mwasi azanga nduta na libele. Manuela kitoko, yango moni natutaka tolo. Maya, yo so ozali vrai chéri, obotaka bana mibale, oleki na video na yo mpo okende olobake na mama ya Kevin. Peuple congolais, mpo nini koya kokosa bato na internet? Maria, Kevin wana aza nigérien, afutelaka na ndako na yo. Mwana na afutela na ndako, naza mwana auti ni na libumu na yo ni na libumu ya mobali noko. Aza na mosutu, likata esalaka te, lala yango balalako na bana mikie. Kevin wana aza mwana no te, aza nigérien. Maria na vine abota bana mibale, abota Joyce oyo asalaka kindumba na Paris, abwilisaka na mindele Suisse mobimba bayeba Joyce ndumba, Joyce bula. Mario obota bana mibale, oya na oboti na de tata nga na yo batata tata ofingela nga nini? Oboti bana oyo oboti na Rijana aza soki na 7 ans soki 8 ans, aye koloba na 5 ans. Donc mwana Maria aye oloba na 5, oboti mwana oloba na 5 ans. Rijana wana azali na mwana nkombo na ye oyo ayaki na ye mpe na libala, nkombo na ye Princesse. Obengana mwana mobali, okanga ye ndoki. Yo ozwa ba mwana na wana moko asalaka kindumba, ovandisa ye na ndako, amankaka mobali. Maria oya koloba nga Maria nga parfait nga nini. Marge osalisa baopération, obimisa soki ba 10 000 mpo opération ya suka outaki kosala jour okendaka jour ya libala oyo Chantal abalaka mobali oyo, makila ezobima na libolo na ye. Biso yango okende okufela bango na feti, makila ezobima osolo. Okenda feti wana na solo awa etondi yo solo, eloko mwa monene evanda awa. Yo ta bamaria, omoni bino basi mosusu bozwaka mabala na chance. Omoni série Rijana abalaka Maria, basi ya mangala bazalaka ebele te na Suisse. Mobali akende olokoto na centre, bakanga yo ndoki, balingi babimisa yo, babimisa yo Suisse na mawa wana. Mobali ayoka yo mawa, akenda kobala mbala moko na mairie, mariage ya mairie. Biso toya babantu, mobali soki abali yo kaka na mairie, famille elie te, emeli masanga te, eza libala te. Maria eza kaka ndenge moko lokwa bafiancé ba ya baChantal Ibola oyo babala mibali, obala te officiellement. Mpo Caro de Monaco abala, kuku abala naa na basere na ngai ebele baza bapupa pupa star pupa pupa, bango tu babala, baza na baalliance, balia, bafamille na bango ezwa masanga bamela. Maria, yo wa femme mariée te, boyoka lisolo. Omoni Maria, yo olobi oza femme mariée soit disant mpo tolakisa oke yo mobali ozala nde na ndako, likata esalaka te. Mwasi ya libala na melelo na jus naaswa na sans maquillage. Mwasi ya libala Maria kitoko, botuna nga bebana na Thierry le commando ndenge nini? Mpo Thierry le commando afinga Maria, nayebisi yo, ndumba, masoko mai mai, bula libolo mai mai. Thierry le commando afinga Maria. Soki botuna nga Thierry le commando na Maria bafingana ndenge nini? Yo Maria, yo wa mwasi ya libala, respect, kasi ofingaka mobali no, likata esalaka te, motu to ayebi soit disant mwasi ya libala. Thierry le commando abandaki kobenga Maria ntina ba iner. Mwasi ya libala asololaka na bato n'importe qui, na mibali na bainternet ti ba 2 heures. Bokomaki kobengana na Thierry le commando ba 1 heure, 2 heures, bokosala 3 heures, 5 heures dita lisolo. Soit disant yo mwasi ya libala ozala na mobali na ndako, bato oyo olokoti, bana mibali olokoti na internet, okoma bakoma kobenga yo n'importe quelle heure. Bana wana mike bazalaka na bagrèce, bazalaka na Maroc, babengaka bengako heure nyonso balingi. Elakisa koza na mobali te. Yango omoni jour obungela Thierry le commando afinga obula, yo ozalaka na mobali. Omoni ndenge ofingisaka Rijana epa Thierry le commando ke ozalaka na mobali te na ndako, mobali no alata liputa, parce que mwasi faut se comporter bien lokola mwasi ya libala. Omoni nga Manuela naza ndumba parce que nabali te. Nga naza grand bula, nakosola na mibali nyonso nalingi, parce que na minute oyo naza célibataire, meilleur célibataire du monde. Donc nakosala n'importe quoi ndenge nalingi mpo nabali te. Baoyo ya nga kaka nde Manuela aza mwasi sans maquillage, boasure nde bokanisa John bakabwani na John. Mobali oyo nga na banda na ye na vie ya devergent nga, kombo ne John. Bana 5 oyo nga naboti na vie, kombo ne John. Mibali oyo baleka na liste na nga leya mosusu, John mpe na bota otelema na bango te. Siko neti nga lokwa Manuela, John akoboyela nga na nini? Bolingi boyeba bakabwani nini? Relation ya bato, ntango tolanda olala tosiba na John, troisième personne azala te na bino tout wanda osala rando, moto azala te, libanda eza kati te. Omoni vie privée, ntango ozalaki na mutu, topasa babon moment. Naolinga naya koyebisa bino te, naa na mutu te, naa na tribunal te ya koya kose justifier bokabwani nini na John. Ngai nayaka makambo ya relation, soki omoni ngai naye kose justifier te, loba mobali wana mpena avandi na kiti aya dekonele nga wana, nga na dekonele ye. Tant que mwana mobali wana aleki na ye te, alobi ne mabe ya Manuela te, tokabwani lokola famille. Après l'amour ezalaka guerre te. Peuple congolais. Donc bolongola oyo ngo sala polémique yo nini nini te. Mutu na mutu na nzela na ye aza libre ya kolinga mutu oyo ye alingi. Nga pe naza libre ya kosala choix oyo nga nalingi. Soki pena nayebisa bino mwasi lokola nga Manuela, so nazangi mobali ya kolala na ye, seke na na kindoki. Soki nazangi mobali ya kosolola na ye, seke na na kindoki. Donc nga kota bolingo. Bolingo pena nakokelelaka jamais bolingo. Jaja. Jaja ti Yesu akoya. Jaja. Talaka mwasi elongi mabe lokola Chantal Bola, alongi lokola tangawisi, lokola farine bafina, alokota mwa shege na ye moko boye. Non, moni biso ba Manuela, to so tolingi, moni nga tendresse, amour, ambiance, napesaka makambo. Eya na mutu mosusu bozalaki ne opesi ye makambo po yo nde makambo, yo nde tendresse, yo nde masolo. Ah, nazotalama. Naotalama po na John. To nazotalama po Manuela, nazalaka Manuela na otikala Manuela. Manuela azwaka garçon moko bo apesi ye makambo, apesi ye bolingo, abandi kolakisa bino love. Ebela bato tosala na bino rando, napesa bino elenga obimisa copain na net. Ya osala délire na copain na net. Neti Chantal Ibola, yo place ni bopesa na bisou na trésor, yo femme mariée, obala mobali. Na to mona ta moi bisou te na chérie tendresse. Eh moi papa, eh nga kutu na bala te mais na copain na osala délire moko dégâts. Siko bino kutu bwana mibali na bandako. Omoni nga bakumisa so oza na mutu, bakumisa bolingo tango oza nango. Tango oza su na mutu wana te, est-ce que nga Manuela na kotelema na bando kokumisa? Eh kingani kingani te, na kokumisa bora sika. Ezalaka bongo. Bapesa makambo, ozwa makambo. Pesa bolingo, ozwa bolingo. So bolingo ekei, ekei, ba, ek, tala. Nde sabine eloko. Kisi ya bolingo ezalaka nango kaka bolingo. Kisa bolingo ba traitaka yango te, oyo te nabengi ya karo, ya karo dépression. Ya karo na koka te te. Po tango kotikala na poko kodoka, ya karo ake kokota na sa drap na mobali na ye. Kisa bolingo, kabwani na mobali, ozwi mobali mosusu, yango babengaka traitement bolingo. Okabwani na Antoine, ozwi André, yango nde traitement bolingo. Ngai oyo navandi, mwasi kitoko, vrai chéri. Oyo bino mo bolobi bana bakie. Siko ngai oyo nakeleli bolingo. Asir. Wasir. Eh Chantal, ba faux compte no ba ozanga makambo okoma. Mwasi akabwana na mobali pas même un mois. Bokomi etula nzombo. Mutu esa tula na un mois. Mutu esa tula na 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 3 jours. Kasi na uti kokabwana pas même un mois. Il faut nazwa temps na ngai ya kotia maya maya malili, o déinfecter molimo nyonso ezalaki ya ex. Il faut kozwa temps nzoto ezongi, ozongisi makambo nyonso en place. Après tokomi kotala sikoyo, hein? Te oyo aza bogar. Mikolo na bainga biso na ozwa, faut nazwa mobali oyo aleki nga na kitoko. Faut nazwa mobali oyo aleki nga, aza bogar, aleki nga na kitoko, mpo nga nazwaka ya milai. Faut aleka nga na molai, a bogar. Nga mo pena na tali na komi, nakomi na complexe ya mobali. Nakomi olukaka nazwa mobali oyo nga nazala complexe na ye. Complexe ya Joe. Natali pena, oyo bogar, eh, otali boye muscle, nzoto, libumu plat, sima plat, mpo alinganga mibali ya libumu te. Nga mo mama bana sec nasala effort na na libumu te, donc nakolinga mpe mobali azala libumu makasi te. Faut nazwa oyo aleki nga, donc na apprécier te. Etula komi pas même un mois. Etule, etule. Batulaka, omoni etula ezalaka soki moto akomi okende ba, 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 ba 4 mois, 5 mois, 6 mois azwaka mobali te. Eh, pas même un mois. Ka nde tokangami na bandako. Etula ngo ya wapi? 0. 0. Chantal Ibola, yo oyaki makelele. Oyo botika ofinga bana. Oyo botika olobela bana. Bozela. Napesi nini wana wapi? Peuple congolais, bino bozalaka kaka, oh, botika, botika kolobela bana, botika kofinga bana. S'il te plaît, arrêtez d'insulter les bébés. Eh, ainsi, arrêtez d'insulter les bébés. Tango Chantal incitaka bana bato, afingaka bana bato. Auti ofinga mwana Grâce Mbisia. Boloba nini? Boloba na Chantal nini? Bozala koti ya chargeur. Tango Chantal auti ofinga mwana bato ya Grâce Mbisia, bopesaki conseil nini? Siko tango biso tozwi Kabila de père na ye totie tofingi mwana Chantal esali nini? So olingi bafinga mwana no tokofinga mwana moninga te. Tofingi bana ya Chantal bidi bidi na oluka na bongisa chargeur. Charge ekota. Ntango tofingi mwana Chantal bidibidi, parce que Chantal mpe auti ofinga mwana Grâce Mbisi, bango nyonso baa bana te, Bebe Star Rachel, mpo motu nyonso alinga yeba mwana moninga Bebe Star, toyebi kutu na nkombo Rachel. Ebongo sikoyo ya yo mwana toyebaka na biso nkombo te. Bidibidi, yo ozofinga beba moninga, ozwi otie foto ya bebe wana. Peuple congolais, botikaka na kopesaka baconseil o te na bana te, na bana te. Mwana tu aza mwana, azala ndundu, azala likala, azala métis, aza mwana. Mais soki yo mama ofingi mwana moninga, yo mpe zelake bakofingela yo bana. Bapapier mpe tolongola, tobongisa papier mpe te. Soki ofingi mwana moninga, baofingela mwana. Bozela nazwa chargeur. Chargeur ekokata boye te mpo nazoya wana posa escalier. Naoluka escalier nandosanga kuna. Yaya, oza na moto ya chargeur ya Samsung? Merci. Olobela moto ya chargeur Samsung. Alalala. E ngai ye, e mame, soki mai ya miso ezali liziba ya beteza e, e mpo nini lisuma ya bolingo etingami nga nzoto e, e na charge telefone ngo sa boye pwani charge ngo boye a ekoti sikoyo. Oyebisanga kisa bolingo ya bolingo e jaja jaja. Manuel alekaka o jaja jaja. Navanda ata navandi, naobongisa ndako, naobongisa ndako mpo tobandi makambo ya sika ne ya sika. Bino bato ya mbongo, mari ya kitoko, naosengo defi na ebele ya 10 000 wana olakisi e. Lakisa biso na ndako na yo, banda olakisa biso kamera eh. Lekisa ndako na yo mobimba. Oyo nga Maria, moto ya mbongo, lekisa kamera chez yo na palais na yo eh, Maria. Yo elongi ya mabe, basi bilongi mabe yango omoniki na bando kotelaka bino direct tellement oza elongi mabe, elongi magugu. Chantal mabe, nakotikaka bino jaja bodomine nga. Omoni na odomine bino na net eh. Chantal abimisela ye nga Maria kitoko. O Maria kitoko akoloba sero aza na cancer ya libolo. Maria elongi mabe, elongi mobulu, babimiseli nga neti yo nde moto akoloba me osuki. Nalobi e Maria otonga mutu nyonso. Tokenda na lisolo. Astrid Mambweni, Astrid Mambweni, mobala bato oyo obimaka na ye na Swisse. Maria kitoko abetelanga obimaka na mobali na ville na ye, soki dada, nkombo ya mobali ekimi nga, soki da obimaka na da na ville ya Maria. Abandaki koseka yo abita ba Astrid etula azolinga asala bina nzembo awera libanga eh, ndumba moko bo abimaka na mobali ya bato. Maria otonga Astrid Mambweni, otonga ye. Ngai na nakoma Swisse te, me naza na masolo ya bato ya Swisse, me nakoma Swisse te, me naza na masolo. Astrid Mambweni, Mare ayelanga lisolo na yo, totonga parce que nayebi yo te. Mare atanga ye na lisolo, aza nani o fi wana azobina libanga wera. Astrid Mambweni, obimaka na mobali ya bato na ville ya Maria. Maria moto abeta yango, atonga yo, toseka parce que naseka mpo motu jamais atongaka ye moko. Tobanda otonga yo nga na Maria mpo Maria ayaki na lisolo, nga nayebi yo te. Nga Astrid yango aza ndenge nini? Atindi nga natala video moko boye na Kinshasa, makambo oyo azobina fi oyo azobina nini wana ya wera soni libanga babwaki. Astrid Mambweni, Maria otongaka motu nyonso, otonga motu nyonso. Toke na mama Micheline Kongolo. Otindaka nga na fingelo mama Micheline Kongolo. Mama Micheline Kongolo ndoki, akanga bamikanda bana na ye nyonso. Leticia Kongolo aza na prison. Maria, yo tongaka bato tout. Mama Micheline, Maria asilisa yo loposo etula. Ozwaki mobala bato, mobala bato akima yo. Maria songi songi, osilisa yango. Nakoma Swisse te, me makambo ya bato ya Swisse tala ebele. Likambo ya Chiyoyo, likambo ya Lidi Ndoi, otindanga na finga Chiyoyo te, otindanga na finga Chiyoyo, mobali ya Lidi Ndoi. Maria songi songi, oyo Chiyoyo basala baopération, Chiyo azalaki monene, Chiyo azalaki boye, me yo moko ozalaka obese, otongisa nzoto, ofinga Chiyo. Lidi azalaka na mokanda te, Lidi azalaka na mokanda te, bavantaka pampamba, voyagaka na mikanda bato. Osilisa bato tuna kotonga mwasi elongi mabe, songi songi. Peuple congolais, ngai nakoma Swisse te, me nayebi mutu moko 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 na Swisse. Kotonga bato, laisse tomber. Sandra, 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 Sandra ya Papi le Berne. Otonga Sandra, osisa Sandra loposo. Sandra alalaka na mibali mosusu, abimaka na mibali ya bato, astrompaka mobali wana, bota bana na kati ya ndako ezalaka ya Sandra te. Yo Maria kitoko, kotongaka bana bato nyonso, osisa bato tu loposo na Suisse. Nani otonga te? Nani otonga te? Caro de Monoka akima yo, akima yo na ntina parce que oza songisongi, epanza makita ekomaka so osali kisongisongi. Ridjan aki obenga, akoma obengelo Ridjan, akoma odefendre. Soni eleki, soni eleki. Mwasi mwa moyindo, elongi mabe lokola tanti na bachantal. Yo mpena okoma mare ya Chantal, mare, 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 mare ya Chantal, mpo yo na Chantal elongi moko. Bandoki, bato ya lokuta, basongisongi. Mare ya kitoko, elongi mabe, olati liputa, olati linete. Liputa nini olati? Olobela ko Manuela, eh, Manuela aye na mbongo osomba liputa Chantal te. Ye nazala na mposa okende libala Chantal te. Bato bomona nga mabe, nakenda na nga bwati. Nga azala na mposa okende te bona bwati wana, azala mutakala, nabendaka nwani na nga te, nakosa naa na mbongo asuki te, naa na nga boye te, naa na eloko boye te. Bongo na bwati nakendaka ndeni? Carburant nafutaka ndenge nini? Naka na mposa okende soki mariage ya moninga mwasi obala mobali te. Maria, tolobela liputa. Liputa, ça coûte combien? Oh Manuela, bino ka avantage bosalaka Manuela. Siko Manuela, ndenge obongisa ndako na six chambre, na obongisa yango na mbongo oyo osukola ya toilette. Ah, bino bokei babanque mondiale oyo bodefisaka Manuela mbongo, oyo bosalaka Manuela soki ndenge nini. Manuela azala Maria, bambongo yo otindela nga, nalakisa robe. Boyoka na lisolo oyo, zela na api robe yango. Ah, robe yango eza so na foto wana, eza na kati ya appareil oyo. Maria, yo so nasombi so biloko ewuti na nzoto na nga. Omoni perruque moko ya rouge oyo tootya na foto? Maria abimi elongi, abimi elongi mabe. Perruque moko ya rouge oyo Maria azolata, bozoyeba lisusu na bandirect na ngai nabinaka Mario, nalembi ye, kende na yo. Video nasala ya Mario, nalata perruque wana ya rouge. Nakenda feti moko boye na baclarisse Panzu, nalata robe moko ekota bafleur fleur. Maria, otindelanga Western Union mpo somba perruque ewuti na motu na nga, mpo perruque wana na bafoto nango na video, mpo Manuel eloko nyonso asalaka lataka ezalaka na bavideo. Yo fo olakisa ngai perruque wana osombaka yango avant video na nga. Lakisa foto ekangama, okanga foto na perruque wana rouge na robe wana eza na bafleur fleur, olata yango avant nga. Lakisa date oyo otya video wana, nga nalakisa date oyo nga nalata bilamba wana. Maria, osomba robe wana fleur fleur na nzoto na nga, otinda mbongo Wester. Manuela, robe wana nasepeli nango telema, ebendanaka tai nyonso, moto nyonso akolata yango. Otinda Wester nio oyo otindela nga mpo osomba perruque na nga ya motu, tellement moto omoni ke perruque ebongisi Manuela. Maria asomba siko perruque wana mpo asepelaka nango na motu na nga. Akanisaki soki asombi tokobima ndenge moko. Nayebisa bino, foto tolakisa, Maria aza na perruque wana rouge. Mbo botala nde perruque wana ebimisa Maria elongi mabe, elongi mystique. Différence yana robe wana otindaka mbongo, wi, otinda Western yo mpo na robe na perruque na bafantaisie. Maria, bino kokanisa ko eh, Manuela batindaki yo mbongo. Manuela obongisa ndako na obongisa na mabele na bapapier mpe biloko ya sika ezokota. Motu ayebi obongisa ndako, bomituna nanu ndako mpona kobongisa yango. Eh, taka ndako ezali na biloko na kati, ozolongola, bazokotisa, hein? Changement de fréquence partout, ntina cuisine, natiki esika te ezala toilette. Ça coûte combien? Bino sikoyo bamillionnaire oyo bozali pembeni na nga, oyo apesaki 10 euro, apesaki 50, apesaki 20, bolongwe mpa na nga. Sikoyo mbongo yango naozwaka mbongo te. Mbongo sikoyo nazwi yango wapi? Nayibi, nayibi, naobongisa ndako, nayibi na aire oyo. Bino boza na ba 10 000, bolakisa bandako wana mosusu. Banda kota libala studio, okangama kaka na studio. Trésor alalako mpe kaka na studio, na bana nyonso na studio. Soki mwana nona mokolo aye, bolalaka bino nyonso kaka na kaka na kati ya studio wana. Chantal Ibola, monoko mwindu lokola bude, lokola chorisho oyo mwindu wana toliaka. Bino bato ya mbongo, bolakisa bapalais. Moto ya mbongo, omoni place moto avandaka, voiture ya ngolo, palais ya ngolo ya kolobe. Bolobela na tobanda kokenda na bandako, tokoti na bamateriel. Yo ozolobela mbongo, me lakisa ndako na oti. Bolakisa bandako. Moto oyo mwana mwasi oyo eleki obongisa ata teinture, tomona bato mosusu baya chocolat, aopakola ata mafuta qualité. Maria, yo osalaka une année na poudre. Peuple congolais, poudre biso bana basi tosalaka nango eh? Un mois. Soki eza ebele 2 mois poudre fo esila. Mais Maria asalaka na poudre une année. Mwasi ya maboko makasi. Osalaka une année na poudre. Yo okolobela omanuela nga eh, nga nga ka nga Maria. Ba parfum olakisi biso ba carton eza okangama. Fungola bimisa ba ba parfum tout omona ba parfum ozo pomper lakisa. Ofandi kaka na cuisine okoka pe koloba te. Oyebi Maria ele amona abangaki nga bi Maria nga kufa na direct. Maria oloba na pema boye ako pema libolo ese poli donc ntango oloba pema okoma na pema Maria yo okufa kala te bangi batinda omeka makambo na Manuela kitoko ya oloba eh tala nde nayeli bino salite vrai nzele eh ba oyo ya ngai ba fanatique ya Manuela kitoko talaka mama ya bino na ye na ngai salite na ye salite naza bien te na bien te Na ye naturel, na ye normal, na ye salite na pyjama sans soutien mabele evandi ka boye. Siko na bien te. Maria obimai mabe makasi, batiaki yo na erreur. Namona ye mwana wana moko oyo azalaka mwana wana lesbienne oyo matrice ezika botaka te yo tellement obota te na vie mwana no ozalaka matrice ezika yo obota te na vie makambo olobaki elekelaki nga akomi aboyoka mwana na mbanga molai lokola moto alati masque film na masque achangaka elongi mbanga molai libefu kisita matrice nyonso ezika yo jeune fille ozalaki na mobali na ndako mwasi ya libala yo, yo ofinga nga ndumba nga fo bofinga nga ndumba mpo na célibataire na bala te mais yo angelos ozalaka mwasi ya libala ozalaka mwasi ya libala bapati bofondo balali yo vele news alali yo eh, Didier Nzongo alali yo nani alali yo te na Paris mobali ozalaki nde wana bando olali yo ntango ozali mwasi ya libala sikoyo yo jeune fille lokola yo nano obota te osimba ata bebe na nzoto te inge inge eh, be obosaka na caprice ya zemi sikoyo angelos oyebi caprice ya zemi te oyebi nde bamelisaka te libele omoni manela otuta tolo na libele namelisa 5 sikoyo angelos aokoma na commentaire eh? Tala Manuela kitoko oyo aboti bana 5 na 7 tata. Angelos, soki moto aboti bana balobaka boye. Tala Manuela kitoko aboti bana 5 na 5 tata. Siko Manuela kitoko aboti na 3 tata. Chantal oyo oza na ye aboti na combien de tata? Mario oza na aboti na combien de tata? Bambi Mumba oyo oza na ye alia Ginette, alia Kabos, musuni ya Kabos evandi awa. Aboti na ba tata combien? Angelos, na prefere na bota na ba tata 10 eh. Bafinga nga bibota bota ke bafinga nga matrice epola eh, matrice epola. Tango Manuela kitoko azotuta tolo. Mama eh, botala taille na nga. Angelos, moto alobela taille, mama ya bana 5. Nasumbi bana na se. Omoni place Maria ya libolo epoli. Siko nga place wana nde nasumbi bana. Nasumbi bana na libolo, nasumbi normal. Nasumbi bana na nga 5 normal. Donc na préféré peuple congolais bofinga nga bibota bota. E bibota bota. Bofinga nga bibota bota ke bofinga nga matrice. Omoni matrice oyo? Elenge ya mwasi, kitoko ya mwasi eza bana. Mwasi fo zala na bana. Mwasi soko ana bana na maboko te Angelos, le mosusu bafinga ko bien te, balobela ko bien te. Mwasi soko ozangi mabota, souci ya mikolo nyonso. Omoni mibali na biso ba congolais, soko obotaka te, omoni copain oyo lokoti, soko ozobota te, omona to oza kitoko, ya mokolo mosusu mobali akomota, ah ngbanga kuna kisita, obotaka te. Mobali akoma oluka basi lokola ba Manuela babotaka. Babotaka. Angelos, nga nasimba bana. Ata mundele azwi nga bana. Mais nabengamaka mama. Omoni na vie, il faut luka babengo mama. Mama ba André, mama ba Erisia, mama ba Manuela, mama ba Rosaline, mama ya nani ya Stéphane, mama na Fiston Junior, manana kitoko. Oka dira siko nde babenganga mama, mama bana 5 5 étoiles. Ntango natambwa, donc naa na kati ya internet na ba fille internet nde tozala wana. Mama bana 5. Nakumisaka ki vrai chéri mais mama ya bana 5 na sumba 5. Oui, Angelos yo sikoyo osopi makila te. Soki batelemisi yo Angelos, batelemisi nga Manuela. Omoni différence yana. So bazwi Bambi, oyo lolemo, alobaka bien te. Sakalanga omoni Bambi, alobaka na soyi. Siko soko otelemisi Bambi na nga. Toboti bana 5. Bambi azobima mama leki na nga. Soki mama kulutu na nga. Na kulutu ya bana. Bambi asota. Donc Bambi na nga ekara molai différence yana. Sikoyo oke na koko ebola, oke na koko ebola, mama opération, yo oboti soki bana 4, ngai naboti 5. Sikoyo mabele ekweyaka obongo ndeni Chantal, okomi na baopération ndeni mwasi eh, il faut kufa. Moninga mokolo na kokufa bakunda nga naturel, bakunda nga naturel. Nasenga mpe soki naa na plante, balonga nga plante, bakunda nga naturel, sans bambeli, sans tricage. Il faut pas kokorjaka Nzambe. Omoni mwasi, fo ozala, omoni nga, so mobali alingi nga, natikala mpendako. Omoni ezala olati elamba na douche, eh? Otikali mpe osali, nasali mpe boye, nasali boye, nasali boye, sans complexe, parce que mobali oyo azoya kolinga nga ayebi ke Manuela abota. Naza libre, sans complexe. Ako mpe nazalaka na ngai na ndutawa te, ndutawa te, natelemi sans complexe, parce que mobali wana ayebi ke soki libela Manuela eza awa, Manuela abota. Soki libele mosusu ya gauche esuki awa, Manuela abota. Mpo mobali ntango aya oluka, yebi place azoya kokweyela, aokweyela ujana te. Mibali baoyo olinga biso bakweyelaka baujana te, aokweyela mama oyo aboti. Mwasi nyonso aza azolanda nga, oyo obota, oyo oza elengi, oza célibataire, kobota eza synonyme te ya kozala indika mpo oza na bana, obota, okomi na complexe. Non, bana, bana bango, bana eza nango kaka titre mama abota. Eya na mwasi mosusu abota me aolia jeune fille abota te, neti baangelos. Angelos abota te, me libele ekweya lokwa nga mutu na bota. Na mitunaka koma mwasi toyebaka basi kala, toyebaka mwasi kala soki aboti te, mabele ezalaka etelema, etelema likolo, etelema mpenza boye. Sikoyo Angelos, yo nano oboti te, me mabele na yo na yanga motu na bota eya ndenge moko. Soki eloko etraumatisa nga yango wana, ntango naomona mwasi moko boye lokola baangelos, oye mpo yo olobi libele ekweya, okotika, eh, okotika sans soutien te, libele eza ya kokweya. Yo na mituni nga bisia, bofingaka bato na soni. Mwasi abota te azalaka takatakataka. Siko bino bobota te, yo obota te, kisita osopa makila te, oyo ofungoli mbangano yo avo oloba na Manuela. Nayoka, eh? Tosala ata guerre ya bana, mpo yo soki tobi tosala no guerre, namoni petit Angelos omanke nga. Ale swana na mwana na nga Manuela, oswa mwana nga, aswana nani? Matrice epola yo, ezika. Garçon wana azwi cadeau, cadeau empoisonné. Omoni mobali olokoti ya moto ya mangala. Angelos, mobali no prochainement na oya na bafoto nazwaki yango kaka na Facebook na o nalakisa na mobali wana azwa mwasi matrice ezika. Donc eloko asala nango eloko te. Omoni baku nyonso ya garçon wana azobeta, ekende nango na mopepe, ekobota mbuma te. Ata akotisi mozindo, ata abwaki balitre ya mai, matrice ekufa. E Angelos, matrice ekufa, libumu wana esalaka te, matrice ekufa zero. Sukasuka okochange lisusu mpo okoselaka mondele. O oh, mindele, eh, mondele wana azwaka tonga. Mbala liboso nayokaki mwana mobali azwaka tonga bota te, nayoka yango kapa Angelos. O oh, mondele na ngai azwaka tonga, aza prête te tobota yango wana. O oh, Angelos, mondele azwaka tonga, ezalaka biso basi te. Oyo to mondele azwaka, o mondele azwaka tonga. Sikoyo mondele azwaka tonga, ochangele biso congolais, okomi na mobali ya moto ya mangala. Mpo mibali na biso bato ya mangala bazalaka mpe na mwa, eh? Baendurance ndenge mosusu par rapport ya mindele. Bakomi kokosa, kobwaka yo Angelo sikala te, azobota, zemi ezomonana te, libumu ezaka ezozonga nsima, libumu eya liboso te, me libumu ezonga nsima. Angelos, toa na posa, tolingi basani epasuki, verre ekwei, eh, tomona mwa mwana na neti mwana Angelos. Mokolo yo oya orépondre soki Manuela nayoka ata zemi, olia mwelo mwa ngai ako manga, eh? Moni manga so otie mwa mungu, esala mwa tokos ntango olia yango, eh, Angelos, luka okanga ata zemi. Soki okoki te, bameka na kotu batonga, bakotisi yango ti place mwana avanda. Okomeka mpe eza baoption, tosungana kaka, tosalaka rando te, tofingana te. Na opesa conseil, okoke mpe na Belgique, bazwaka mai ya mobali ana congolais, bacubako na kati. Mais zemi elenge ezalaka ke fo niatakance mwana po akota. Namela nao jus. Babi Chantal Lidobi e Kipa Masokele, babi ba faux compte kitoko. Landula Fabiola, eh, ba vrai compte oyo ebundaka makasi. Talaka, omoni ke ba tous les présidents oyo asalaka rando. Balibere basoda na bango banyamulenge, balibere partout. Bokende, bokende, balibere parce que bomona ke zoba mo mwasi mo munoko mwindu ya salite. Olingo ya na internet. Onga, c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande, c'est moi qui frotte, qui moi. Siko ozo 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 na contrôle te. Tous les soldats libérés, tous les leaders à libérer ba soldats ne ba faut continuer bokende to se soutenir. Parce que ye amona eloko ye mutu ya makasi ba koka te, ba faut continuer ba koka te. Riti kitoko leki de moi, leki ya moto, ba mela pema. Chantal yo luka rando. Oyaki obando oh, Grâce Mbisi okotisa Grâce Mbisi chuma. Grâce Mbisi pas répondre oh, tokos. Soko finga moto akipaka to fingaka Grâce yango akipaka to fingaka akipaka to moyika Grâce aniati yo biloko mo Grâce Mbisi abetaki yo nga mona vandi nga Grâce yango alobi bien, alobi très bien. Comment moto akosolola boye abeti yo babiloko moko boye bamisile moninga mwasi abetaki yango ngo bando olata moninga sikoyo okimi otiaki mwana ne ozongela ye rando. Chantal akokima te, ba faux compte no bakoma okoma oh, okoswana na biso ba faux compte te, ba faux compte fo boswanaka bino na bino ba faux compte mpo ba faux compte na nga mpe bazali awa bozoswana na bango ba fanatique ya Manuela Kitoko bazawa boswana na ba faux compte ya Chantal. Ba faux compte boza ba invisible, il faut bosalaka bitumba na bino bato ya ba invisible. Ba leader mpe baosala ba bitumba na bango ba leader. Donc ba faux compte tout ya Chantal Makwanza, surtout mwasi ya Robi Ngele. Robi Ngele libumu etonda nie. Robi Robi masoko minene libumu etonda nie. Omoni mwasi no nde abando fingi so Robi Ngele azo continuer. Robi Ngele benda likangu no soki mwasi abala yo matoi. Patricia, Patricia nano bangi te moni Robi Ngele na bando finga nde Robi, Robi masoko solo munoko solo. Yo continuera ko commentaka Patricia bima na vrai Facebook no ya ko swana ti eloko kangama oza kisangani na suka soki ngasa na suka mwasi ya Robi Ngele Patricia tufi na yo ya ko bima normal soki oza mwasi oza vrai chérie bima na video ya ko défendre Chantal obatami na sima faux compte obenganga awa ti bima na vrai Patricia bima na vrai profil na yo Patricia motema Robi Ngele si azobo bala mobali lokola Chantal bosala ekiri bato babala mibali ta ekiri Chantal ba créer Maria mutaba opération Bambi opération Chantal mabele kuna Angelo sikisita donc boza kuna mwana Chantal alobaka te Grévi soki nani wana Kabila Kabila alobaka te baba mwana yeba oloba mama te ayeba ba papa te mwana deya na inane esa koma oloba mama papa nalia a manger siko mwana Chantal ayeba oloba te aza na problème ya koloba Maria pe kuna mwana aloba na 5 ans yango bosali ekiri na bino boa na bato boza na ba, ba, ba defect eleki bino ebele Danger Fanny. Olobela nga Maria naza na basaki. Maria, Maria asomba basaki ndenge nini? Soki neti bato lokola ba ya Caro de Monaco alembi na ye saki naza nango na ndako atie yango na internet. Siko Maria okotaka na ba site oyo ya basaki mutu esa alati alembi. Yo sikoyo oki kotala na site wana mutu na bandako ya bato. Maria osombaka basaki na magasin te, lakisa biso ata video oyo okota osomba saki. Eh Maria, osombaka saki na ba site oyo ke Caro de Monaco aposta alembi ne saki na bwaki na site songolo, yo oki oluki osombi, osombi saki wana. Eh ya Caro de Monaco, soki oloba lokuta ba oloba vérité, loba yango soki oyoka yango te. Oya koloba nga Maria saki. Bino bato ya bilongi mabe, omoni bato ya bilongi mabe lokola ba Chantal. Omoni nga elamba te mutu esala nga. Tellement Nzambe asala nga grâce na sa bien. Nyonso na olata na obima na nga ka bien po façade eza bien. Maria omoni ka nde naza boye. So yo olati boye Maria na elongi no. Na yo mutu mystique na ndenge moke te. Aba ya bino jus. Balobi WhatsApp ya Manuela Kitoko e na na posa bato balala te nalingi ngwasuma na kati ya WhatsApp ya Manuela Kitoko na boyi porno pona basi ya mabala ba na kati ya WhatsApp na nga na mibala mabala ba na WhatsApp na nga na ba sero na ba fille na ba petite sero ba se respectaka ba na kati ya groupe WhatsApp na nga to boyi ba video ya porno to seka ambiance hein topesa na mayele toujours bolingo ebele respect nasengi kaka respect na kati ya groupe WhatsApp ya Manuela eza groupe na bino ya biso bosala nyonso oyo bolingi mais nasengi respect na boyi porno na kati ya groupe wana na boyi porno tosolola nyonso ba sujet nyonso ekota na kati. Mais porno na boyi na kati ya groupe WhatsApp ya Manuela. Soki obwaki porno to bloquer yo parce que toyeli makambo ba porno te. Toyeli masolo, topesana ba idée, tosolo kwa mikolo. Tosolo kwa mikolo. Donc groupe na bino ngwasu machalo yenge ba vrai chéri dia na moni botindi tindi ba photo na kati ya groupe. Tala ka Facebook yango na moni kutu ba faux compte ba mukie, bato ya solo ba leke belé po ba photo ekoti ya ba vrai chéri, ba vrai jo eza boulot pona kokotisaka bino na ba numero na ko so na sisi direct na nga na obwaka lien lien wana na obwaka soki kaka oklike okoti mbala moko na WhatsApp omikotisi yo moko automatique na groupe omikotisi biso tobangaka na biso te bafitole ata bokoti c'est pas grave boya eloko ya kozwa ezala wana te donc groupe wana nasengi bolingo e bomoko safi safi eh, de moi soda makasi donc bolingo na groupe WhatsApp wana Miss Kuku Okito babi Nicole Ramazani Kipa Masokele Ritz Kitoko Leki de moto eh, Jemima la fille de la promesse wana petite sœur ya moto bambote na yo donc bolingo eleki ebele eh, bango bakanisa ye soki azosala boye ya magie ya magie te soki soso moto alali na ye avandi na ye mbwa alali tika ya lala yo ntango olamusi mbwa oyo okimi oyo na aloba te orépondre te Chantal orépondre na nini ozalaka na nini Chantal monoko solo mwasi mo elongi mabe omoni nga na otiko te oleka te yo olinga ye rando mpo okota ido obanda ide ya rando mpo bato tu bavanda nie yo obanda ide ya kofinga bato ofingafinga bato bato bakolo rando bavandi bato oyo tosalaka rando kima biso okomi koluka bato oyo bato baoloba te me okutani nango mpa Grâce Mbisi Grâce tokos bravo olingo banda wana otya mwana Grâce na otya mobala Grâce bavideo wana namonaki mobala wana aza kitoko ata otya aleki Trésor na mosika mobali wana video yango otyaka aleki Trésor no na mosika. Trésor lifuni efungwama luka na solution okende bofuta mbongo bakanga Trésor lisoko mpona libela parce que mobali azalaka lisoko efungwama te oyo baintimidation baleki ya Trésor baleki ya Trésor baya mikinza baya eloko te. Chantal yo intimidaka bato criminel Chantal oya criminel ntango nakomaka na place ya criminel ana fo nabwaka baleki na nga oyo nazalaka na bango babi Mirlene Michuri Fani Nzibu Sacha Dokolo tokobanda kobosanaka bino te mpo bana wana peuple congolais baoyo bolandaka nga te bana wana barumela basalaka bavideo te bafingaka bato te ezalaki kaka badélire bacompréhension ya kikamarade na privé bazalaki bato moko te bamérite prison bakoki kobeta na vie mobimba na bango bapasse na prison likolo ya Chantal libolo ndoki monoko monoko solo mwasi abicho mwasi asali ntango nakomaka na place nakanisi bana bato bafinga ata na video mokolo moko te surtout Mirlene Michuri Fani Nzibu bacompréhension ya kikamarade bavie privé basentiment baméritaki prison wana te bamvutima bino bato bozalaka bikotakota likambo ya moto oyo okoti obimi edingwe bana bato bakwei na motambu ya Chantal Bola ndoki apousse bana wana na haine bake basali makambo akoki kosala me bamérita prison wana te. Chantal criminel place bana wana baza eza nde place na wana Trésor abicho abicho criminel Fani Nzibu naomona bato eteya bango te. Chantal ozali mutu fala okanga mbanga na yo mpo na internet moto andoko kolobelo yango aza te normalement na réalité ozali mutu fo okanga mbanga ozala na souci ya bana wana batiki bana na bango batiki bana Sacha atiki bebe Fani atiki mwana Mirlene batiki bavie privé na bango bandako makambo to ebebi ale yo continue ya makelele na internet. Chantal ata na mawa baninga te na prison obwakaka ata bana wana te obwaka donc okunda bango antera bango me baotala baza nano vivant yo akunda oantera bango criminel Trésor abicho criminel Chantal criminel Chantal oza complice oza complice na likambo ya bana wana complicité ya kosala programme ya koboma moto eza mpe ke yo mpe ocontribue na lisolo ya bana wana sue na nga Nzambe asala grâce eh. Bana wana balongwa place oyo okanga bango na mvutima bakotisa nkombo ya Chantal criminel complice na makambo ya mbeli. Chantal oza complice ozomérite mpe ozala kuna na bango na souffrance ndoki oyo akotiaka bato makelele na kati ya net mama paradis c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande awa moto akomande aza te nabeti kokoko nani oyo aza mwasi atemba alingi rando Chantal zonga zonga tia bafaux compte nga jamais na oswala na bafaux compte sala direct kotia bafaux compte kotisa bato bafinga. Ngai yo ngai na olata yo na mwasi masoko elemba lemba masoko mai mai maria kitoko. Donc maria na kombo kitoko na yo mutu ezobalana te, deux choses différentes. Nga na bino yo kotisa ba faux compte, sala yo système ya ba appel ba faux compte, olobi nini na oyoka te makambo eleka na internet. Kasi ezalaka c'est toi qui dirige, c'est toi qui commande. Yo diable internet otelemela biso na maseke. Sikoyo ozoluka bato nini oyo kokangisa lisusu na prison? Chantal, nalingi nanga mbeli te mpo yo okokaka mafinga te, nde ovandi wana okomi koluka mbeli nini ndenge okotiela nga na banza yo oyo batiaki eya moke neti yanga boye. Soki okaneli nga Chantal mpo modele na finga bicho, talaka tosekaka me otikala na haine na nga nde na finga bicho. Manuela na finga biso mabe, nakoka kosekisa Manuela te mpo Manuela modele afinga nga na banza nga turo mbele euta awa yanga ebimi awa wana. Yo sikoyo moto otyanga ewuti awa ebimi awa abicho, sikoyo akatanga mbeli alongoli nga mpenza parti oyo nyonso bakodepose nzoto na nga na de parti kote oyo likolo kote ose nga nde nakozwa mbeli ya bongo. Me ntango yo olingaka rando toswana na monoko, pas de mbeli ya Chantal, oza criminel, criminel. Nabona ngai nabo makambo ya mbeli. Chantal, Chantal, yo otindaka bato na haine tour oyo otinda Nadine epa na ngai okatanga mbeli to Patricia to vase d'honneur. Naboyi mbeli e, toboyi rando ya mbeli. Yo mama ki dirige, mama ki commande na munoko, toswana na munoko. Rando eza ya munoko, tolobana na munoko. Nani ayebi oloba, nani ayebi oloba te? Na ozela ofinga nga. Tala ye elongi lokola lineti, tala ye mokuse lokola lokola eloko batiaka papier pe. Donc mafinga oyo ofinga na oluka nayoka yango kala. Ta ye mokuse lokola verre. Chantal, na oluka bamafinga wana oyo ofingaka, criminel. Toboyi rando ya mbeli, pas de mbeli ya pas de mbeli, pas de makofi. Tobunda nde rando ya monoko oyo. Nga mama paradis, nga nayebi oloba te. Ozalaka tintin, ozalaka tintin. Bato basekaka parce que bamonaka bourrique, zoba, illettré neti nga. Chantal Lidobe akomi Chantal criminel. Kipa masokela bi Frida Basha, Frida Basharma. Tika Frida, Frida baka akota makambo ne te. Kipa masokola alobi ke sasa ye ocomprendre. Talaka eh, bafaux compte na nga fo bozalaka fiere na, eh, na mama na bino yayebi otanga. Chantal criminel, Patricia boni bana eh, Landula Fabiola, bambote na bino. Donc bomona te ke Manuel azotanga. Sikoyo Chantal, banda obanda guerre na baninga nyonso banda 1900 soki combien. Chantal, oyebaka kaka kotanga te, ndoki. Omoni bana oyo oboma na Kinshasa, bana oyo obota okufela na Kinshasa, bango nde moto bayiba oyo mayele. Ezalaka koko na bino te, ezalaka bana wana oyo obotaka na mobali no aporter, bana oyo okufela na Kinshasa, bango moto bayiba oyo mayele. Telema, oza mama mabe. Osalela bango place babenga yango niso moto akufi cimetière, osaleli bango tombe soki nini, osalela bana wana te. Zela natindelo soi disant 20 euro oyo opesaka nga. Ah, naoyamba te. Zela natindelo 20 euro wana, okende kotiela bana fleur, bana wana bakufa na Kinshasa. Eh, Nansi Mandenga, Babi Nansi Mandenga, Marie M Katumba, master na nga le longue date, nalela o trop ma copine. Sikoyo na otindelo 20 euro osengi nga, tiala nga compte ya banki yo opesaka nga 20 euro, napesa osomba fleur, okende kokunda bana, okende kokunda bana. Chantal, Facebook mama mobimba, mama paradis mobimba, okomantaka biso kaka basmiley. Chantal, ata baofingo Chantal so akotia so omoni bamitu rouge eleki ebele eza Chantal, parce que nasukisi yo motema. Okomi kotia kaka bamitu rouge, mitu rouge, mitu rouge mpo oyebi okoma te. Baba illettré, zoba, mosenzi na ozela ozonga na terrain. Olinga koya komeka o te eh, naswanaka na bacélibataire te. Naza célibataire atongo, vrai chéri, nakopesaka motu makambo te. Ex tozalaki na yo esimbi te, tobeti yo mpena football, tocontinue vie, vie ezocontinue. Mwasi kitoko atulaka te na marché, vrai nzela atulaka te. Nga nde nazalaka boye, peuple congolais nayebi nde bavandaka libala souffrance te lokola Chantal. Omoni Chantal, osibani trop na Paris, moto akozwa ye aza te, kashe esi ebeba, okangami mwa diamber no bovandi na makofi na kofinga mpo mobali na afinga ko illettré. Ata azofinga, ovandaka kaka libala souffrance. Neti nga Manuela nayebi libala souffrance te, so surtout copinage lisusu naa na copain, copain, copine esimbi te, navanda na copain wana mpo bino bokoseka. Copain yango alakaka nga nini? Copain yango aza spécial ndenge nini? Ye aversaka diama. Nga na kochangeaka. Soki nazwi susu mobali, namoni mobali ana asololi bien te, nabwakisi ye. Nayebi nde balelaka bolingo te. Nalela nini? Nalela nini? Balelaka bolingo te. Mwasi kitoko lokola nga naki okelela mobali. Nakeleli mobali na air oyo. Mobali yango azalaka ndenge nini oyo akokelela ye? Bakolela bolingo te. So okanisi sujet aza célibataire, wi na célibataire, naza mpe ndumba. Fo bakisaka célibataire na bula, parce que nabali te, naza libre ya kosakana. Kozwa mpe copain moko nazwi siko, natali ye une semaine, namoni copain yango makambo mabe, nabeti ye football, nakabwani su na copain, naluki. Donc ntina motema na ngai kosepela na moto nazani navandi yango. Ozomona basi tokóma koluka tobala. Yoka singa so nalokota tata moko ya mokolo, tovandi, napesi ye tendance, abalanga te. Mais tobalaka te mpo tolakisa bato yango. Bafi ya poto tokóma kovivre na concurrence. Libala ezalaka fo bala mobali oyo abeti yo motema, mobali oyo azosepelisa, ondimi okota na mariage. Mariage eza eloko basalaka nango bajete mpona kolakisa bato. Libala ya nzela molai, nzela molai. Ngai oyo navandi liboso na bino, nabalaka te. Navandaka wita na mobali na ndako, nakabwana te. Lelo mpe nabengami célibataire. Donc nzela ya libala eza chemin molai. Alors ntango osala choix ya kovanda na mutu, fo bozwa ntango boyebana, makila eleka, bokomi bomoko, bozose comprendre na baidée na makambo nyonso. Ah, wana sikoyo tokóma oluka tobalana, tovanda ndako moko. Tant que toza bacopain copine, tomeka na biso, esimbi te, nakangama. Mpo bino bato neti oyo ngambo na bino Chantal boseka, akabwani su na John. Wi, fo nakabwana, aza copain. Nakolinga na John lelo mpe esimbi te, tokabwani nde tokabwani. Na nsima John akozwa susu, nazwi susu mutu, esimbi te, tokabwani. Soki aza bien te, tokabwana. Nakokabwana na sa mibali nde nalingi, mais bien na nga so nazwi copain moko, navandaka sikoyo nde fidèle na copain wana. Naota lelo ndenge ozomema nga, so namoni omema nga na kotengama na vie. Bapesaka motu nyonso chance. Soki omoni moto amema otenga, mosali nini? Okati, oluki nzela mosusu. Mibale ebele tozalaka na bango, ntango tokabwanaka na bango, tokanisaka fin du monde. Na nsima moto oyo na nsima moto oyo nga vie esuki te, vie esuki te. Tokanisaka biso, totalaka awa oyo mpe Nzambe abongiselo lobi eza mosusu. Siko telema nga na comprendre yango, esimbi te na kicopinage. Mabuka na daya, mabuka na adaya, esimbi te. Wolo Chantal, nga bakanga nga clé boa te. So omona te, kala te nazwi mobali, na ochange mobali. Wi, funa change mobali. Nga nakovanda te, navandi kaka boye. Mwasi azalaka na posa mobali. Nakokoma mpe lesbienne te, nakozwa mpe kaka jo aza na etolomo. Nga alinga mibali etolomo, mobali mbinga. Donc eza nango te sujet baviki célibataire. Chantal oumela, c'est normal opanike. Fiançaille oyo obali mobali, chimene akabeli yo mbongo, babakisi yo na mbongo. Chantal, nga nakolinga jamais nabala bongo na net, na bagi moninga atie mbongo, na robe moninga asombeli yo, na sapatu moninga, na masanga fete moninga, baji moninga, kolia moninga, batraiteur oyo balambaki moninga, bapeti na oyo bozalaka ekirino nyonso batieli yo 250 250 mpo obala, okokisa na sale makambo nyonso. Chantal, yo obala mobali wana, libala nini? Yo osufraka, osufraka. Donc obetaka makambo te. Ngai nabalaka te, naza célibataire, naza na alliance te. Natikala jamais kolakisa alliance ke Manuela aza marie. Naza kaka vidi boye, nakosolola, nakosolola, nakosolola. Eza na internet, nakutani mpo toyeba, tosola mpe kaka na internet. O vrai jo mona internet, noko mona tali na cheke noko yango mpo alata mystique, garçon nga bien boye na boye. Namoni makili eleki na sepeli, tolingani, tosali rendez-vous, tokutani mpo tolingana na internet. Baa bainvisible te, bamibali ya solo. Soki mobali nga aza na Inde, nalandi bolingo na Inde, naolandaka nde motema, sentiment, motema etindanga. So avanda na Chine, nalandi mobali yango na Chine, na love na jo na Chine. Mais Kinshasa nde nakomaka te. Soki ezaka o na Italie, tolandani bolingo na Italie, na Moscou, nakolanda bolingo na Moscou mpo naza célibataire. Ntango oza célibataire, oza ozongaloa mwasi kitoko. Wi, funa azalaka, nazwaka, esimbi te, esimbi te. Nga bakanga nga clé boa te. Vie ya kicélibataire elengi. Kicélibataire na ngai naaswa nuye te. Nazobongisa ndako sikoyo. Mpo nabongisa ndako boye, il faut kaka mobali atya mpe contribution te. Ntina obongisa ndako boye mpe na vrai boule, ngamu nazanga na nga mbongo. Mobali, mobali vrai noko. Omoni mibali ya bien oyo biso tolingaka, biso bamanuela, mobali ntango aye na vie na yo, aosepela na yo. Na nazwi na mopende te, mbe alobi na nga: "Mare." Longola na molimo ya moto akala na ndako. Banda olongola image ya moto akala, bambetu kobwaka, mobala obwaka bambetu. Donc omoni sikoyo soda makasi nazwi ye. Na opesa kombo te, bando omonaka, omoni tai, omoni nsima, nazalaka na dio. Mobali nazwi mobali ya solo, mobali ayebi na nga aleve papier peint, mabele elongwa, boye ezolongwa. Sikoyo mibala bongo yango biso tolingaka. Mobali aye azokonza, parler échanger. Mobali atembe mpo ndako wana nyonso, biloko nyonso naosala na nga moko boye nakoka te. Donc moi, mobali aosala joueur ya makasi, ekipe makasi ya na nsima na nga. Mobali futa bato, somba papier pe rouleau moko, ça coûte combien ya papier pe mpo beta ndako mobima? Donc veut dire que mwana mobali mpe moto aosalaka makambo oyo. Donc célibataire, mais nanu bazwi mopende te, mais baosala déjà kitoko. Esala akwanga de esi na annoncaki na célibataire mpo moto anga bando ondima te. Omanuela, yo ozoloba ngo te ndenge nini? Seke eza oza kaka na mwa basusi te, oza na likambo ozobomba ngabi te. Papa, zelanga na osala en direct na koloba ke naza célibataire, meilleur célibataire du monde. Donc naza célibataire, ndako papa moto abongiselanga, mobali moto abongiselanga na mabele boyebaki carré carré ezolongwa, nyonso ezolongwa kuna de. Tokomi presque na suka ti semaine prochaine tobandi vie ya sika na ndako ya sika. Bomesana nango. Bagros bisous, natiki bino. Telefone nange décharge, nga na continue boulot, na continue pause, nalia pizza na nga. Bafaux compte nyonso boumela, ingeta. Donc ba tous les leaders, tout ya bafaux compte oyo bolibere bafaux compte na bino ezosoutenir Manuela. Donc merci na tous les leaders, merci na tous les faux comptes, merci na bafanatique ya Manuela oyo bozosoutenir Manuela kitoko ya bino. Donc bambote na bino, bamerci ebele. On est ensemble, toza toujours biso nde sikoyo tokocontrôle internet. Manuela Kitoko acontrôle internet, aza ya kolala na minute, aza na information te ka nde alobaki nayeba te makambo nini eleko. Donc aza sikoyo réseau ekatani, ayebi te makambo eleka na net. Eza nde biso moto odirige, Mandela Kitoko moto adirige internet na